Africa is the cradle of humankind. L'Afrique est le berceau de l'humanité. This means a lot. Don't just look at it as a simple sentence. There is a deep meaning on the sentence. I'll try to say it in Lingala. Probably my people out there are going to realize the strength of this sentence. Africa ezali bomoto. I am looking for the translation for the cradle, the berceau. Africa ezali ndako ya bomoto. Africa ezali berceau de l'humanité. L'humanité ezali déjà bomoto. Berceau ezali lokola mbeto. Africa ezali mbeto ya bomoto. Moto ya liboso mbeto ya Africa. Bandeko bana ya Africa na bobongo uta na likolo Maroc, Algérie, Mauritanie, Sénégal, Guinée, Éthiopie, Djibouti, Eina. Ukita wana nasiona ba Kenya wana, ukiti wana tiba Tanzania nyoso wana nazomo na matembele. Tipo ukita Botswana tolegede ya Congo, Congo de aza na katikati. Congo aza katikati wana. Tipo ukita tina se Botswana, Zimbabwe, Zambie, Angola. Bengi mwa Congo, Brazza, na Gabon, na Cameroun, pour repêcher ballon. Tonton qui dans la cabine dans ton Afrique. Ezali mbeto ya bomoto bandeko to kanisa. Tokoki kosala malamu koleka. To pesa na maboko. To kabola. Tokota wana et puis tokabola pona mobongwa lelo nasuki awa. Merci beaucoup pour votre soutien. Merci beaucoup pour votre idée. Merci beaucoup pour votre suggestion, votre commentaire, votre like, votre partage. Merci. God bless you. Peace and blessing. El People Universal Team. Vedi Bonya TV. Yende Bungo Balamba. Bonya TV. Yende Bungo Balamba. Bassman Spirit.